Amen, amen, bandeko. Amen, bandeko na Christo. Amen, bandeko nyonso bolanda ke mission na bino. Lelo za dimanche mokolo tobonga marapone mission na biso. Oyo zana sœur na biso sœur Judith. Yepe aleka l'époque wana na église loba na Nzambe. Olinka to tuna to yo kapona ba critère na ba critique ya bato bazo critiquer pour l'église loba na Nzambe. Na bazo comparer pour na l'église lisusu. Comme sœur Judith aleka kuna ameka ko expliquer biso lo nini ya mona ya malamu na ya mabe. Lelo to la bine de Judith. Mais ya mbopona obande mission na biso nazo pesa mbote na l'homme de Dieu prophète Konde Paul Dominique na pesi mbote na mama Safara Marceline na elle lisusu ko pesa mbote lisusu na libota nyonso tu église loba na Nzambe ba o bazolanda émission na biso ba o bazo soutenir biso pe la pesi mbote na équipe na nga mobimba ya cameraman na ngai. Bon na souhaiter bino nyonso tu ba bon dimanche to landa non sœur Judith to yo kananu ba critique yango eza nini eloko nini ezo sala ke e ba comparaka liloba na l'église wana ya changement nino ya mona ya liloba na l'église to yo kananu pasteur Judith. Amen sœur Judith. Amen sœur Judith. Merci d'abord parce que on recevra une émission. Merci, merci. Merci. Pour ngai naza mundimi ya église liloba te, mais j'ai eu le temps ya pour participer à l'église liloba et que nakendaki kuna nazalaki vraiment la bienvenue. Merci bon. Merci. Hier nazalaki la bienvenue nakendaki l'église liloba. Pour ngai namonaki vraiment la différence te entre ba église mosusu na église liloba. Selon bato ndenge bazali koloba bazali kotala ba commentaire na bango église liloba l'église na biso boye liloba bazalaka boye liloba basalaka boye. Ngapo nanga namona différence te quand on a kota na église liloba. Namona ki premièrement basambelaka Nzambe moko o biso nyonso tosambelaka. Jésus Christ de Nazareth ya mope kuna na liloba basambelaka. Et puis nazoki o babengaka na liloba lipamboli. Lipamboli eza lokola prophétie. Nazoki yango kola nga ezalaki prophétie ya liboso te, ezalaki ka lokola confirmation. Et c'est là que j'ai compris que biso nyonso tosambela Nzambe moko. Donc ça sert à rien. Église to banda ko kota ko ba conflit ke liloba bazaboe pona ngana mona ki eza na mona importance te parce que église liloba biso nyonso tozali ko sambela Nzambe moko Jésus Christ de Nazareth o aza na Bible po soki ezalaki bongo te déjà tango babandaki koteya na ingaki nazwa déjà en considération te lokola prédication wana parce que ezalaki même prédication qui au bater à l'église nangai donc et tout chacun a fait la même façon que l'église nangai ceux qui va prêcher et tout chacun a fait donc ezalaki liloba vraiment oyo uti na makomi ya Nzambe na Bible selon la Bible. Et pour prophétie ezalaki vraiment ezalaki confirmation na koloba parce que ba prophétie na nganya c'est ça même chose ba yebisaka ngai donc quand on a commis na liloba ezaki lokola ezaki na ngoka confirmation donc j'ai vite compris que ezanango pamba ke to banda ko munda to banda ba ranking ya koloba pasteur boyo bona boyo ko biso nyonso tozali ko sambela ka Nzambe moko. Ok, na sepeng makasi mbe balobi ke kuna na liloba so okoti prophétie wana ba peso prophétie il faut batindo ji yo batinda ko sesa ji wana te ya kotinda nga base kosala ji bolobi ba ko so dikuno kei selo ba batunde bazoloba ba peso prophétie ba otindo sesa ji siko ji wana ba bazo comprendre te est-ce que yo batinda ki oteke o sesa ji c'est leur prophétie na yo na selon ji wana bazolo banga nazo comprendre te ngana kendaki ba pesi na prophétie na ngai tu faut ye ba ser honnête
bazo pesa prophétie ça te ba pesa yo ozwi yango gardan ngo Oui. eza lokwa baye babeti oyo lisolo ozwi kaka aolekisi yango boye non prophétie ntango bazopesa eza pour la vie eza oyo ya lobi Amen. eza oyo koya lobi donc il faut yo moko obunda mpo nango donc na baprière na yo il faut ozwa bajeune na yo donc yo moko faut ozala forte nano na baprière mpo prophétie wana ekokisama na vie na yo. Amen. Oyo ya mutuya oyo mungu ozaki na biloba yango wana bapesi nga prophétie bayebisi nga ifo nasambela mpo prophétie na yo ekokisama ifo osambela fo jeune nango fo osala oyo eza l'essentiel ke mpo lobi ekokisama mpo so bapesi prophétie ovandi nobia nzambe apesanga alobelanga bapesanga lipamboli alobaka ke na kobala donc mpo bala eza te ke ifo vandaka koser lunette non il faut otelema na mabondeli il faut ozala nanu propre yo moko mpo mobali amona yo mpo mobali akouta kaka boye te ayembala moko naye kobala yo non eza bongo. Ok, merci. Ya mibale lisusu na nga tuno Sœur Judith toujours kaka baproposition bazoloba mpona frère na biso Matu Samuel. Est-ce que makambo wana baoloba mpona yoki susu te mwasi moko abimi na poto kuna Matu Samuel mwasi wana baobala na prophétie ebimi babala na 2020 na ndenge frère na biso déjà kufeli basi misato soit disons mibale. Est-ce que eza permis pour asala biso libala ou bien eza permis te? Bon, nazo comprendre te Sœur Judith so yo koko comprendre pour éclaircir bandeko nyonso to baolanda biso. Pour la nga nayebi te mais selon Bible mobali akobala na ye soki mwasi akufi aza na droit kobala eza interdit. Wana Sœur Judith ebi selon Bible mais bandeko balobi ke l'équipe ekomi déjà 3 oyo azo lokwa 4 nakofata yo te. Amen. Na biso ozosala likambo mpona bato oko avance te. Amen. epuis biso toza bana na nzambe ifo tosalela makambo selon la Bible. Amen. Ye azosouhaite yango te basi nde bakufaka basi bazokufa parce que liwa ezali selon volonté ya nzambe parce que tolalaka toyebaka te lobi na biso okolala mpe okufi oyebi te est-ce que ngandi na yo tozosola lela est-ce que oyebi soki nake lobi na okufa problème yango wana ba oyebi te donc soki nga naza na mobali na ngai lelo mobali toke tolali akufi ezanga te na souhaite yango elakisi te ke na stoppe na bala te selon la Bible elobi ke mwasi mobali aza na droit kobala so mwasi akufi abala te mpona nini. Ok, Sœur Judith yo mpe nakoka kozala na voix moko bien oyembaka soki lelo ndeko frère Matu Samuel aye aza aposa ke boyemba selon ndeti ka bato bazolobaloba est-ce que okopesa temps wana etake yo mpoza chrétien en plus toza mwana nzambe ebi parole de Dieu okolinga osakrashe na ye ou bien olinga okima ye mpo ndenge akufelaka basi. Sœur Brunette, est-ce que do ya nzambe bakangaka ngo? Amen. Bakangaka ngo te si il s'agit ke nayembela nzambe et que volonté nzambe ezaki nayembela ye epa Matu Samuel pourquoi na kostope pourquoi na kokanga volonté nzambe po ye akufelaka bato est-ce que ye nde azoboma bato ye nde azolinga basi na ye bakufa te eza volonté nzambe. Dieu sait le pourquoi. Félicitations Sœur Judith, félicitations d'abord, félicitations. Félicitations ma sœur. Dans ce pays il y a trop et ça nous a plaisir à trop. Il y a oyamba na dimanche à l'élo na mission na biso. Est-ce que moi eza okola tsabande ko pe ba okata tala voix na yo. Okola saka bandeko tala vonoka momu kie et ça la pe bandeko bien pour bazolando en direct ba mona ke tala Sœur Judith pe aza moko pe ya mopona milokola ponaka Myriam Sœur Judith baza na liste wana ya Myriam to yoka voix Myriam ayembelaka Moïse Sœur Judith pe lelo ayemba biso pe to landa ke Sœur Judith asa pe na likabo na ye. Oui, oza libre. Napesi nzela na motema iloba oyo nyonso ebondeli yo ti lelo yo liboso ya kiti ya ngolu na yo maloba ezanga te Wow. Napesi nzela na motema iloba oyo nyonso ebondeli yo ti lelo yo liboso ya kiti ya ngolu na yo maloba ezanga te. Hey, bravo! Félicitations
félicitations c'est Judith, c'est la première fois d'ailleurs kaka baso ba question Judith à la voix. Maintenant on a pratiqué, c'est la première fois et ça nous a bien. OK. C'est pas mingi kokuta non. OK, merci. OK, merci. Mais ce qui to comme pour aussi cette émission na biso, ce qu'on soutenir ba partenaire na yo pour non peur bon tous après pour nous soutenir. En tout cas la pesi mbote na batu nyonso bazali kolanda biso na moment oyo ba pasteur nyonso ya église Liloba. Amen. Bisika bazali kolanda biso na pesi bino vraiment mbote mingi nzamba pambola bino lisusu apesa bino makasi. Sans oublier na pesi mbote na ba parents nanga bisika bozwa na Congo papa Nkumulea na pesi mbote na lingaka o mingi na pesi mama nanga Beatrice mbote bisika zali na pesi bandeko nanga nyonso Patrick Kumu Patricia Nathalie baleki nanga nyonso na pesi bino mbote na lingaka bino mingi nzamba bate na bino bisika bozali. OK, to comme na suka émission na biso lelo tozaki na moko ya chanteuse na biso. Merde.